IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Tambola, tozo kende ko résister likolo a diable. Ba projet na ye, ba mfutuma na ye, ba loi na ye a établi likolo a mabota na bana na nzam, likolo a mabala, likolo a misala, likolo a étude, yaya, beta maboko. Bible lobi, résister au diable, il fuira loin de vous. Tozo résister likolo na ye, na monde entier. Biso nyoso lokwa mutu moko, beta maboko to mena te, na kombo na ye, na kombo na ye. IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Bonsoir biso nyonso na ba 5 continents, topesi bonsoir na continent ya Afrique, ya Amérique, ya Asie, Europe et Océanie. Nzambe apambola biso nyonso. Nzambe apambola bino ba intercesseur mondial na ngonga oyo ya 22h juste nde tobandaka prière na biso. Tika Kolo Yesu Masiya azala na bino elongo. Moma na biso ekoki bien aimé, tozobanda losambo na biso. Kota na loyembo oyo parce que soto sangana kaboeza po nzambe asangisi biso yango totombolaka Yesu na biso oyo a permettre que to sangana na butu ya lelo na kati na basalo na bino na bandako na bino na bashambre bisika nyonso bozwani kota na prière longo to sangani boye pona kotombola mokonzi Yesu we pona kotombola mokonzi Yesu Luc chapitre 18 verset ya liboso. Yesu azoyebisa bayekoli na ye na lisese.
alobi esengeli kobondela kolemba ta mukete. Amen. Bien aimé, pourquoi Yesu azoyebisa bayekoli alobi kolemba losambo te? Amen. Esengeli kobondela. Pona nini bien aimé? Na mukanda Pierre chapitre 1 Pierre chapitre 5 verset 8. Liloba na Nzambe ezolobela biso veillez. Alobi zala ekenge. Moyini na biso Satana azali konguluma. Azoluka nani oyo akoki kolula. Amen bien aimé. Amen. Yaya ndeko mwasi ndeko mobali mama papa yeba ke yo lalaka mais Satana alalaka te. Yeba ke bitumbo ya bandana yo bandabo mwana ekoki kotika yo te. Mais eloko ekolonga yango eza losambo. Amen. Yesu ondimeli apesi biso munduki moko eza kaka ya losambo. Soki ondimeli ye osimbi arme ya prière. Bien aimé elonga eza na ngambo na yo. Betela Yesu maboko po buti ya lelo eza buti ya elonga. Yaya otolongi. Yango ngana yo tozotombola Yesu wana. Oya apesa biso arme munene. Yaya losambo ekweyisa bilombe. Tala mutu lokwa Goliath losambo ekwesi. Ebongo likambo na yo kotelema liboso ya losambo. Bien aimé liboso ya Yesu engambe moko te atelema. Yesu nde engambe waleki bingambe nyonso. Parce que Goliath azaki engambe mais Yesu akwesa ye. Kombo na Yesu eza kombo ya nguya. Banda kobondela. Tombola kombo oyo. Kombo esekwisa bakufi. Kombo ebikisa babeli. Kombo na Yesu Masia. Tobonde na kombo na Yesu. Yesu Thank you.
Mais nous pouvons seulement parler dans le Seigneur Jésus-Christ. Yaya tozomikitisa liboso ya Nzambe na biso. Amen. Pona koyokana na ye. Na nzela repentance. Bien aimé, fungola munoko. Talisa Nzambe, lolengo tambusaki bomona yo, mukolo mobimba, semaine mobimba. Bien aimé, peut-être ozwaki occasion ya kosambela na biso elongo te. Bien aimé, mikitisa na présence ya Nzambe, banda ko reconnaître mabunga na yo, babenge miséricordieux, compatissant, il est riche en bonté, là la colère. Bien aimé, il se répand des mots qu'il envoie. Yeba pas sur côté là qui yo eza parce que sumukaki. Yango lokozo réparer na Nzambe, banda ko fungola munoko, talise bande bato bonde na kombo na Yesu vous cherchez quelqu'un qui peut se mettre à la flèche, pour s'interpréter, après que ton âme vienne en aide. Yesu Masiya, voyez vos chers dans le sang, mawe koloika, yakoka mutima, yokela Nzambe, bakonzi na biso mawa, yokela président mboka na biso mawa, yokela bandeko nyonso bazwandima na yo, likolo ya bilenge liboso bamama mawa, na liboso bakasima, basala Nzambe ya mokili mobimba, yakotama bapresidant ya monde entier, baroi ya monde entier, Yesu nzemba na yo, yobele libosoa, yo miséricordieux, yokela biso Nzambe, yosango yokende epai na yo, Yesu Masiya, mawetike likolo likolo nyonso, baba ya nyonso sana, olisuka liboso na yo, otema mokolo na babite, oyoka biso mawa, yobele limawa ye, Yesu yokela biso mawa, likolo mawa na yo Yawe, likolo na biso, Yesu osanza mawa, kotika bana na yo te, papa tobeleli mawa na yo, yoka mawa likolo ekolo mobimba, papa Yesu, osengi mawa Yesu, bana ekita Nzambe, akoza kan, bana Israeli bakota na kati na liwa, yokela biso papa, na mabe, kokeri na mboka, na mboli Nzambe, nyonso ezali Nzambe, masumu liboso na yo, tobeleli mawa na yo, mawa na yo, suka lelo, yokela biso mawa. Yaya tozobelela makila na Yesu, Yesu kola biso nyonso, tobondela kombo na Yesu.
C'est converti au Seigneur, Père éternel, tout ce que Seigneur. Renouvellement, Zamba renouveler batala ne katina yo ba grâce ebunga Zamba peso makasi ya kobondela ya kotanga loba na nzambe ya kotama na kobanga nzambe ya kobondela kombo na Yesu
nzambe yo moto oza na ndako senga nkembo ya nzambe likolo na yo nkembo ya nzambe etonda na ndako na yo senga gloire ya nzambe etalisama na monde entier tobonde na kombo na yo Soutiens-moi Yahweh, soutiens-moi Yahweh, soutiens-moi Yahweh, tends-moi la main, soutiens-moi Yahweh, soutiens-moi Yahweh, soutiens-moi Yahweh, tends-moi la main, oh soutiens-moi Jésus, soutiens-moi Yahweh, soutiens-moi Yahweh, tends-moi la main, soutiens-moi soutien. Gloire au Seigneur. Ya nzambe likolo abana na ye. Nzamba kota na mabota. Nzamba soutenir batu nyonso bazo traverser moment de difficulté. Bien aimé. Ozo kende ko senga lisungi na nzambe likolo abandeko bazana ba hôpitaux. Bandeko bazana prison. Bandeko bazana ba problème ya ba loyer, azana likambo zo senga mbongo, azana likambo zo senga soutien, azana likambo zo senga guérison. Nyonso wana bien aimé,
kabangwe paina Yesu alobi recommande ton sort à l'Éternel. Amen. Bien aimé, tozo recommander sort ya mabota na Nzambe et paina Nzambe to bonde na kombo. Bien aimé, démon, arrête-toi au nom de Jésus. La victoire est certaine par les sangs de l'agneau. Démon, arrête-toi au nom de Jésus. La victoire est certaine par les sangs de l'agneau. Oh démon, arrête-toi au nom de Jésus. La victoire est certaine. Yaya ozotambola, tozokende ko résister likolo à diable. Ba projet na ye, ba mfutuma na ye, ba loi na ye a établi likolo ya mabota na bana na Nzambe, likolo ya mabala, likolo ya misala, likolo ya étude. Yaya, beta maboko. Bible lobi, résistez au diable, il fuira loin de vous. Tozo résister likolo na ye na monde entier. Biso nyonso lokola mutu moko. Beta maboko tome na te. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu.
les combats de ta vie. Natomboli kondima nanga fongola ya elonga Natomboli kondima fongola ya elonga Natomboli kondima nanga fongola ya elonga Natomboli kondima fongola ya elonga Natomboli kondima fongola ya elonga Natomboli kondima ya batela kinya wana papa azokloti azosambela pona bana na nzambe na monde entier landa lo sambo Kolo te pambolion, nous te bénissons encore Père éternel ce soir puisque tu es avec nous. La Bible dit la prière de la foi le sambo ya kondima ebikisaka ekangolaka etombolaka etransformaka via bato elongolaka biso na molili nzambe komisaka biso na pole elongolaka biso Père éternel na kolela nzambe Seigneur latsaka biso bilamba ya fête tozala kondima ete nazala lo sambo oyo mabota nyonso epambolami bafamille nyonso eza visité epambolami misala bana na nzambe etombwami banzela efungwami Seigneur c'est la prière à une puissance Père éternel notre Dieu et Yahweh Seigneur de mettre le chemin de tracer le chemin oh Seigneur Père éternel dans le désert Yahweh Seigneur Père éternel et Yahweh Seigneur juger la prière à une grande efficacité Père éternel notre Dieu Yahweh Seigneur de planer Père éternel notre Dieu nos chemins Père éternel notre Dieu et Yahweh Seigneur bangomba nyonso elalaka bamotaz nyonso ekitaka pe echangeaka désert ekomaka lisobe ekomaka liziba pe echangeaka bisika mabanga ezali mabele wana ebongwanaka ekomaka terre fertile et Seigneur nous sommes pleins au Père éternel de joie et nous sommes persuadés que nazala le sambo oyo et sali abinele katina bana na yo bisika la banda na misana bombo na biso bisika molile ezalaki Père éternel na vite pour les côtés bisika nyonso ezalaki envoûté ezalaki na ba loi établie nyonso ekwei Seigneur na vite mwinda na yo nzambe Père éternel ekoti pe éclairer mabota nyonso éclairer misala nyonso bana na yo éclairer ba démarche nyonso bana na yo éclairer vie ya moko na moko pona lokobo na yo po ete nzambe secours na biso ezande pa na yo pe assurance na biso esika olifuta alobi Seigneur Père éternel eza monene nzambe talisa marande na ba nyonso kolo batiaka elika epai na yo na ndimisa biloko tosimi kondima pe totikali fidèle na yebite nyonso oyo nzambe abongisaki mpo na biso esili kokisama kati na via moko na moko topamboli lisusu po tosali ya minene obandaki na biso okombi na biso pe okulotiri na biso na kimia tika te lokumu ezonga epai na yo na kombo na Yesu Basi Nazareth. Amen. Merci, Libota Nzambe, Bala Nzambe, peuple de Dieu, pour Nabiso Italie, bien-aimé, intercession mondiale. Tokutami, Tobiangami, Tozabasali, Bala Nzambe, na kati église, cité fidèle. Oui, Joami na Esaïe, chapitre 1er, verset 26. Écoutami, na commune à Kalam, bien-aimé, na Yolo, na quartier, Yolo Sidi, et na avenue Kembe, numéro 27 bis. Alors, chaque semaine, Tokutanaka, Olandaka Biso na Bilili, il y a télévision Congo Star, bien-aimé, na mardi, de 22h à 23h, mercredi, de 22h à 23h, et vendredi, de 22h à 23h. 3 fois la semaine, bien-aimé, Oezalo Sambo, pour la Kotombola, Oezali, Mabota, Vinabiso, Peignon Soba Ibaki,
nyonso mungu na yibaki otoyeba na korécupérer yango topamboli yo poza malamu tika te lokumu ezongola epai na yo na kombo na Yesu Masihi Nazareth. Amen. IHP Média, la chaîne qui vous édifie.